Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, partout au Bozo Landangaï. Je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Je suis la sœur Prometi Kanda. Je suis la servante de Dieu par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Vraiment partout au Bozo Landangaï. Tika nzambe o a permettre yo o landanga na moment oyo nzambe o ya permettre yo o poussa na présence na ye na moment oyo nzambe wana pambola yo place aux alliés. Vraiment, je vous aime beaucoup au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mes bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Nous avons toujours un programme Nabiso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Vraiment, ceux qui n'ont pas s'abonner à la chaîne Nabiso, nous avons s'abonner à la chaîne Nabiso affranchi par Christ pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Pour aux notifications, il y a un programme nyonso surtout ndenge nzambe azotambusa biso na présence na ye et partager pe vidéo oyo pour permettre à bande comme susu ko rejoindre biso na kati ya programme toza na yango il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes et na kati ya programme o me bien aimé nzambe azokangola ba vie na biso azokangola mabota na biso ba pays na biso partout o tozali vraiment yo ozolanda nga eza azarte nzambe permettre yo olanda message oyo parce que nzambe aponi yo na nzela na yo na nzela na ngai nzambe akangola mabota na biso et yango sans plus tarder place aux amis mes bien-aimés tozo pambola nzambe pour na rencontre na biso ya journal lelo pe tozo tika programme ya lelo na maboko na nzambe tobondeli au nom de Jésus. Éternel Dieu tout-puissant Père des gloires, Yahweh to pambolio aux nzambe malamu. Seigneur, merci pour la journée à l'élo. Merci pour la grâce au salut sur la présence na yo. Merci na ningo disposer sur la présence na yo Seigneur Jésus. Yahweh to kabi mokola lelo na maboko na yo nzambe na lola. Tikete yo no tambu sabisu bandeliki no suka na présence na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Molimo na nzambe to sengi yo disposer corps, âme, esprit ya moko na biso na présence na nzambe. Molimo mo santu sunga biso to bénéficier na grâce au nzamba tie kati na biso na journée alelo yewe to bengani nyonso ya distraction en envoûtement to bebisi nyonso eza ya nzambe te oyo koluka et empêcher biso to simba bénédiction na biso to repousser yango mosika na biso to détruire peut to anéantir puissance nango et c'est là au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yewe tikete na moment o nzambe bobele présence na yo nde e régner kati na biso bobele nguya na yo Seigneur Jésus yango nde e se manifester na ba vie na biso et to mona loboko na nzambe na kati ya ba vie na biso nde to bondeli pe to ndimi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Oui, mes bien-aimés, vraiment kozala distraité parce que journée à l'élo eza journée à bénédiction pour na yo. Amen. Journal lelo eza journée o nzambe asepeli apambola vie na yo. Oui, bénédiction nyonso surtout o nzambe prépara pour na vie na yo. Bénédiction nyonso surtout oyo senga na nzambe o nani ekokisama te na vie na yo. Lelo eza jour o nzambe azo accomplir yango na kati ya bomoi na yo. Oui, j'ai dit amen parce que je sais et je crois. Nayebi ke nzambe o tozo bondela aza capable et azo sala yango na kati ya bomoi na yo, na kati ya bomoi na nga pe tokotatola monene na nzambe. Journée lelo eza journée ya bénédiction. Mingi tokozala na moment ya prière tozobondela par rapport il y a un message au totangaki la fois passée totangaki na livre ya Exode toujours tobandaki na 18e verset tina 22e verset la Bible etalisaki biso comment Moïse akendaki ko se retrouver na pays ya mendiant esika o Moïse akendaki ezalaki refuge akendaki na pays wana ayebaki mutu te azalaki na position moko te akimaki Pharaon abandaki ko menacer ye abandaki ko lukisa ye po aboma ye ezalaki ko Moïse akeko se retrouver na mboka ya mendiant mais lokola Moïse azalaki toujours na kati etinda ya nzambe azalaki toujours na kati ya mission o nzambe apesaki ye yango abandaki ko continuer ko sala yango même na mboka o akendaki ko se retrouver et yango salaki ke nzambe apambola vie ya Moïse. Mais bien aimé Bible le na biso sacrificateur wana ayebisi bana na ye comment muto a aidé bino botiki ye bokende koluka ye aya kozwa kolia et kokoma ya Moïse esukaki na kolia te Moïse akomi kovanda na ndako ya sacrificateur Moïse azwi mwasi na kati ya bana sacrificateur Moïse aboti na kati ya ndako ya sacrificateur eza bénédiction o nzambe asiraki vie ya Moïse parce que Moïse a continué ki kosala mosala na nzambe. Mais bien aimé, na chapitre, na verset
19, la Bible nous dit, elles répondirent, un Égyptien nous a délivrés de la main du berger et même nous a puisé de l'eau et a fait boire les troupeaux. Donc, c'est-à-dire, mission ya Moïse ezalaki achevé tina suka nango. Moïse asukaki kaka te kodélivrer bana ya sacrificateur na maboko ya baberger, mais Moïse atokeli bango mai et puis amelisi batroupeau na bango. Asalaki mission na ye complètement ndenge esengelaki. Moïse asukaki na étape moko te. Eza ndenge moko me bien aimé ngai na yo, ndenge nzambe apesi biso mission oyo tozobondela mpona mabota na biso, mpona bavi na biso, même mpona bapays oyo tozali. Mission oyo nzambe apesi biso esengeli tosuka na nzela te, il faut tokóma na yango kino na suka. Eza te ke soko bondeli lelo omoni miracle, omoni eloko moko esalami olobi c'est tout. Non, il faut tokoma tina fin programme oyo toza na yango ya 16 mois de prière nde tokosisa mission na biso complètement ndenge esengeli yango mpe kosala ke tozwa bénédiction na biso intégrale. Moïse nzambe apambolaki ye nyonso intégralement. Donc Moïse asukaki na kolia te, bénédiction ya Moïse ezalaki continuelle. Eza ndenge moko bénédiction na ngai ne pe esengeli ezala continuelle. Eza te ke lelo bondeli omoni nzambe apesi musala obi c'est fini, c'est tout. C'est tout te mes bien-aimés. Et s'il était parce que eza na ba stock ya ba bénédiction o eza réservé kaka pona ngai na yo. O nzamba bongisi yango pona ngai na yo. Oui, c'est vrai akopesa yango nyonso jour moko te, akobanda kosala yango au fur et à mesure ndenge tozo continuer kosala musala na nzambe, ndenge tozo continuer kopusa na présence na ye, ndenge tozo koma na suka ya mission na biso, nde ba bénédiction ekobanda kolanda na kati ya ba vie na biso. Eyiba ke monguna satana akolinga te atika ngai na yo to vivre bénédiction wana, yango akoluka a créer ba stratégie pour empêcher ngai no to koma na suka ya mission te, po to suka kana ba bénédiction ya mikie to zwa kaka ba makambo ya mikie to zwa te o nzamba bongisi pona biso. Yango za raison o ngai na yo journée lelo tozo bondela mes bien-aimés, monguna a empêché biso te po to zwa bénédiction na biso comme il faut. Mais bien aimé dans le Seigneur, nalingi na moment oyo tozo bondela. Vraiment place aux ali, banda ko se disposer motema na yo, bando pambola nzambe. Yebisa Seigneur merci, na ndenge oye ko fongola nga lisusu misu ya kotalisa nga ke ndenge nazo continuer kosala musala na yo, ndenge okobanda ko continuer ko pambola vie na nga, to bondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé pambola nzambe, yebisa nzambe merci. Seigneur merci oye ko exhorter nga na nzela liloba na yo, na silisa musala na kino na suka na nzela te, na kata na katikati te, na lemba te. Ezate ke soki na zwi bénédiction lelo na kangi maboko mena continue pona zwa nyonso ya malamu oyo etelemi liboso na nga. Bando pambola nzambe wana aza malamu nzambe olingo, nzambe a permettre oyo ka liloba na nzambe, a permettre oyo ka liloba na ye po epeso susu makasi ya continuer kosala musala na nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mes bien-aimés, nalingi vraiment bondela avec force, avec foi, avec détermination, parce que nzambe tozo bondela aza na nguya pe aza capable ya kosala biso ndenge tozo bondela. Et arrivaka deux fois na ba vie na biso mes bien-aimés, ozo bondela, ozo salela nzambe, mais rien ne marche, rien ne va, situation ezo changer te. Et c'est là que na kati ya mitema na biso tokoma na ba doute, tokoma ko murmurer, tokoma ko douter na nguya na nzambe, tozomona c'est comme si nzambe akosala te, tozomona c'est comme si ba prière na biso nzambe ayokaka te. Et tant ngana tozo murmurer, tozokota na kati ya péché, tozosumuka na présence ya nzambe, yango na moment oyo me bien aimé tozosenga mawa na nzambe na kati ya ba vie na biso. Yebisa Yesu Masiya limbisa acte nyonso oyo osalaki oyo esepelisaki nzambe te, tobondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yebisa nzambe wana limbisa yo, makanisi ya mabe oyo ozwaki, ba idée ya mabe, ba décision ya mabe oyo ozwaki, olobi na kosala lisusu musala nzambe te, po nazomona eloko moko te ezotambola na vie na nga. Obandaki ko murmurer, ozomona lokola nzambe ayokaka yo te, ozomona lokola likambo no eza impossible, c'est comme si likambo na yo nzambe akokoka te kosala yango. Yebisa nzambe limbisa makanisi wana ya mabe, nzambe na lola kitisa mawa na ye na vie na yo. Yesu Masiya limbisa yo, atangela yo mabunga te au nom de Jésus.
nzambe wana alimbisa yo, alimbisa ngai na yo, na ba murmure, na ba doute, oh, tozwaki na présence na ye, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tozobela makila na Yesu. Le sang de l'agneau, et banda ko sanctifier vie na nga na yo. Et banda ko purifier biso, tozala peto na présence na nzambe to bondeli au nom de Jésus. Banda ko senga makila na Yesu. Le sang de Jésus, le sang qui purifie. Bela makila na Yesu peto la motema na yo, makila na Yesu peto la makanisi na yo, et sanctifier bo moto na yo, corps, âme, esprit na yo, et peto la maloba na yo, et banda ko bulisa yo, ozala peto na présence na nzambe, ozala agréable liboso na nzambe, elongo na nyonso yaki ko suye bomoi na yo, nyonso oyo yaki ko suye vie na yo na présence na nzambe, makila na Yesu purifier yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo ka mes bien-aimés, soki Moïse azwaki bénédiction na ye mobimba, eza po achevaki mission. Ngai na yo pe toza na posa tokoma kino na suka ya mission na biso, yango toza na posa molimo na nzambe apesa biso makasi, yenda sunga biso. La Bible nous dit, sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons rien faire. Kozanga molimo na nzambe tokoki lokote ngai na yo. Yango na moment opela molimo na nzambe, abando tondisa yo na nguya, tobondeli au nom de Jésus. Mais la plénitude de Saint-Esprit na vie na yo. Senga nguya molimo na nzambe, e banda ko se manifester na corps na âme na esprit na yo. Pongana yo tokoma na fin ya mission o nzamba pesi biso, na makasi na biso tokokoka te, parce que bambonge mipepe koya par-ci par-là, mais na nguya molimo na nzambe nde toko tenir, na nguya molimo na nzambe nde toko koma na fin ya mission na biso, na lisungi molimo mosantu nde toko sala musala na nzambe lolenge sengeli, o banda koyebisa molimo na nzambe, loba l'esprit de Dieu, ngayo na ye ko se disposer, na ye ko se disposer, na corps na âme na esprit na nga, na sengi yo tondisa nga na nguya na yo, na sengi yo se manifester na kati ya bomoi na nga, banda koyebisa molimo na nzambe, toza na posa lisungi na yo na kati ya bavi na biso, banda kobelela ye, molimo na nzambe, toza na posa lisungi na yo na kati ya bavi na biso, na mission o nzambe apesi biso, na musala o tozosala, yo nde yaka kosunga biso, soki osungi biso te, toza na esika mosusu te, toza na mosungi mosusu te, bobele molimo na nzambe, yo nde mosungi na biso, ya kosunga biso to acheve mission na biso, tokoma na fin mission o nzambe apesi biso, po ete tomona lipamboli na nzambe na kati ya bavi na biso. Alléluia au nom de Jésus. Oh l'esprit de Dieu, bando tondisa biso, o na moma ozobelela molimo na nzambe azosopa nguya na ye na kati ya bomoi na yo, ozala toujours concentré me bien-aimé, molimo na nzambe azosopa nguya na ye na kati ya bomoi na yo. Bando bonde le nom de Jésus, nguya molimo mosantu, e bandi ko tondi sabomo ina yo, e bando tonda kati na yo, e bando tonda kati na yo, makasi ozo koma nango, eza ya yote, nguya o ezolata bomo ina yo, yango nde ko pesa yo makasi, yango nde ko soutenir yo, yango nde ko simba yo, okokoma na fin ya mission na yo, nguya molimo na nzambe, yango ane ezo sopa la kati ya bomo ina yo, yango ane ezo lata vie na yo, on accord na âme na esprit na yo, ozo zala rempli par l'Esprit de Dieu, aux autres à la remplir par la puissance du Saint-Esprit, aux autres à la revêtu de l'onction supérieure. Molimo mo santu na nzambe, yangwana zo tonda la kati ya bomo ina yo, belela molimo na nzambe, azwe sika na vie na yo, nyonso oyo kosala, molimo na nzambe a soutenir yo, au nom puissant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés, wananga ina yoto lakisami na nguya molimo na nzambe, e naza konzima na lisungia molimo mosantu, tozo koma na suka oya mission o nzamba pesi biso, pe tokotato la misala na nzambe na kati ya bavi na biso, au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés, tobondeli nzambe wana ayoki bondeli na biso, pe ndenge tozo sala musala na nzambe, nzambe wana azopambola biso. Mais to bosana te mes bien-aimés, monguna kotika biso te, to sepela na lipambolo nzamba pesi biso. Bien-aimé, Bible lobi na biso, ezana mosali na nzambe Daniel, abondelaki, ajenaki, kobondele epai na nzambe. Nzamba yokaki pe apesaki réponse na ba prière na ye. Mais milimo ya ba perse eyaki kokanga réponse ya prière ya Daniel. Mais bien-aimé dans le Seigneur, peut-être to bondela
Penzamba répondra biso déjà. Maintenant nous akangi bénédiction na ngai na yo. Esprit nini, mutu nini, agent nini ya ténèbres, akangi bénédiction na pour empêcher ngai na to jour na yango te. Na moment o na nguya molimo na nzambe. Banda siko ko renverser, banda ko kwisa, force nyonso, puissance nyonso o eselevaka pona kokanga ba bénédiction na yo. Ato sali combien de temps na prière ozo si sozo moni le côté pendant que un esprit moko o confisquer bénédiction na yo bando renverser ye banda ko kwisa ye to bondeli au nom de Jésus na nguya molimo na nzambe na kombo na Yesu. Esprit nyonso, force nyonso, puissance nyonso, géant nyonso, mutu nyonso a telemi, homme fort, femme forte, o ya telemi asa ko retenir bénédiction na ngai na yo, o asa ko retenir élévation na ngai na yo, place nyonso azali, kwe au nom de Jésus, kwe au nom de Jésus, kwe au nom de Jésus, ozo empêcher ba na nzambe, ba simba lipa molite, pendant que bazo se sacrifier na mabondeli, pendant que tozo nyo koma koluka nzambe, nguya nyonso eza ko se lever, pona ko retenir bénédiction na biso, to renverser au nom de Jésus, to kwesi na kombo na Yesu, zala détruit au nom de Jésus, zala anéanti au nom de Jésus. Na renverser puissance na yo, na kwesi force na yo, na neutraliser yo, pe na bebisi misa na yo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Okokanga bénédiction na ngai te, okokanga élévation na ngai te, okokanga visitation na nzambe na bomo na ngai te, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus, na kombo na Yesu Masia. Oui, mes bien-aimés, bondez avec foi, avec détermination, parce que le nom de Jésus-Christ est au-dessus de tous les noms. Na kombo na Yesu ngana yo tozo bondela, nguya moko te ko retenir bénédiction na ngai na yo. Oui, mais bien aimé na moment où banda siko ko bondela. Eza na moto moko peut-être ayaka ko précéder yo. Nzamba ati lipamboli na journée na yo habite ngoko bima na nzilo ko kende okokuta na musala okokuta na bénédiction okokuta na mariage. Mais mutu moko boye après cédaka yo na nzela avant yo koma ya komi déjà arracher lipamboli na yo. Na moment où me bien aimé banda kolongola mutu nyonso a précédaka vie na yo et avant yo koma ye si a komi et si ka bénédiction na ezali ya weleli ya ki avandi na kiti na yo bando telemisa ye nesika na yo bando benga na ye liboso na yo o atelemaka liboso na yo ton bénédiction zo ya avant yo zwa yango ya weleli a précipiter yo ake ko saisir yango bando benga na ye liboso nzela na yo bando benga na ye liboso vie na yo mutu nyonso a précédaka yo na banzela mutu nyonso a telema liboso na yo li bénédiction na nzambe zo ya moyen mona yo te parce que ya telemi liboso aye ko welela yango bando benga na mutu nyonso a telemaka liboso na yo benga na yo au nom de Jésus benga na yo au nom de Jésus quel que soit esprit mais quel que soit esprit démoniaque quel que soit agent surtout o azwa mission ya ko précéder vie na nga ya ko telema liboso na nga pour empêcher nga simba bénédiction na nzambe bano longwa na nzela na nga moto nyonso azo welela ko kende ko vanda na sika o falenga na vanda na télémission au nom de Jésus oko vanda na place na nga te oko vanda na sika na nga te au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mes bien-aimés, bando benga na moto nyonso atelemaka liboso na yo, bando faire reculer, moto nyonso azo précéder yo na nzela bénédiction na yo, banda ko faire reculer ye, avant yo koma ye si akomi, avant yo zwa ye si azwi, avant yo zwa ye si azwi, banda ko benga na ye, alongwa na nzela na yo, alongwa liboso na yo, alongwa na vie na yo, alongwa na nzela na yo, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, moto azo précéder vie na yo, azo longwa na kombo na Yesu, azo longwa liboso na yo, azo longwa na nzela na yo, esika o avandaki eza ya yete, eza ya yo, banda ko longola ye na place na yo, yonde muto zo sala musala na nzambe, yonde zo sengela na bénédiction wana, moto moko ta ko précéder yo, moto moko ta ko arracher lipamboli na yo, et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ndenge tozo bondela ndenge zo salema na kombo na Yesu Masia. Oui, mes bien-aimés, sacrifice otozo sala ya pamba te. Sacrifice otozo sala ya kobelela nzambe ya pamba te, mes bien-aimés, esengeli nzambe akokisa baposa mitema na biso. Besoin ya Moïse ezalaki kolia, ezalaki mariage, ezalaki kobota, ezalaki kozwa esika ya kolala parce que nesika na mboka wana kendaki azalaki nesika ya kolala te. Bien-aimé, besoin nini, préoccupation nini oyo oza nango, eloko nini ezomata na kati ya motema na yo,
Na moment où mes bien-aimés, banda koyebisa nzambe. La Bible nous dit, ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos désirs à l'Éternel par des supplications et par des actions de grâce. Banda koyebisa nzambe, yebisa nzambe, na moment où nazana besoin de restauration, na moment où nazana besoin de musala, nazana besoin de voyage. Bien aimé, pensez à motema na yo, yebisa nzambe, parce que yozo sala musala nzambe, et sengeli nzambe wana, akokisa posa motema na yo, tobondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mais bien aimé, banda koyebisa nzambe. Loba nzambe nga nazosala musala na yo, nalingi na mona, nalingi na simba, nalingi mona o eza kati ya motema na nga, nalingi na mona o ezangi na vi na nga, nalingi mona o na banda koluka banda kala. Yebisa nzambe, mais bien aimé, ngai na yo tozaka ka na esika moko o tokoki kotalisa ba besoin na biso. Yebisa nzambe akokisa yango, banda koyebisa nzambe posa motema na yo. Seigneur Jésus, yoka libondeli ya bana na yo, nzambe na lola, yoka malobo ezouta na kati ya motema ya moko na moko Yahweh. Oh, c'est toi qui sonde le cœur et le rein. Ata monoko ezoloba te, kasi o ezomata na kati ya mitema na biso Yahweh. Tika o yoka yango, tika o mona yango, tika o kokisa yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Mais bien aimé, yebisa nzambe aza capable. La Bible nous dit, rien n'est impossible à Dieu, car tout est possible à celui qui croit. Oh yozo luka, c'est possible ça les manavina yo. Oh yoza nango posa, c'est possible ça les manavina yo. Oh yoza nango posa, c'est possible kokisa manavina yo, parce que nzambe na biso aza nzambe a ba possibilité illimitée au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia au nom de Jésus. Yoka mes bien-aimés. Liloba nzambe talisi biso. Sacrificateur o ya mandian atindi bana na ye. Alebi bokende koluka mutu wana aya kozwa ya kolia. Mais bien aimé, lipango ni ezalaki epa ya sacrificateur eke koluka Moïse. Eke koluka Moïse ti esika o Moïse azalaki. Banda koyebisa nzambe bénédiction nanga elokalize nga place naza. Bénédiction nanga elandanga. Bénédiction nanga elukanga esika nazali eya kokoya tina maboko nanga tobondeli au nom de Jésus. Banda koyebisa nzambe lipambo ina yo banda kolokalize yo, banda kolokalize yo, banda kolokalize yo place nyonso za. Mais bien aimé, ata na sa pongi bakoya koluka yo po keni musala, ata na sa pongi bakoya kolamusa yo po bapambola yo, ata ozolala na balabala bakoluka esika ozolala po bapesa yo esika ya malamu. Banda kobondela nzambe esika nyonso nga nazali lipamboli na nga o nzambe abongisa na vi na nga ebando lokalize nga elanda nga eluka nga na nzela nyonso nga nazali na mboka nyonso nazali ata naza na pays étranger lipamboli na nzambe ekoluka nga esika naza ata nazotambola na nzela ata nalali na sa pongi lipamboli na nga ekolokalize nga ezoluka nga eya ti esika nga nazali na simba yango na vivre yango ekokisama na bomoi na nga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Lipambo ina nzambe zo localiser au place oza kotala te siko zali kotala te siko zali mais bien aimé nzamba za na limite te nzamba za na frontière te nzamba za na barrière te eza te sika moko boye o ba koyebiso ke sika na nzamba akomaka te nzamba akomaka partout esika nyonso oyo zali lipambo ina nzambe zo localiser yo au nom de Jésus-Christ parce que ozo sala musala na nzambe parce que ozo belela nzambe yozo yoka mongongo na nzambe ozo tosa mongongo na nzambe ozolanda maloba na nzambe pe lipamboli na yo ezolokalize yo na moment oyo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Tikala kimia nazobondela mpona yo oza nzambe oza likolo na nyonso oza nzambe okosaka te oza nzambe owanganaka te oyo lobi Seigneur Jésus yawe yo bengi biso na présence na yo pamba te Seigneur yo lobaki journée lelo eza journée ya bénédiction mpona biso Seigneur yawe tika ete lole fongwama pe bénédiction Seigneur Jésus oyo préparaki na journée ya lelo mpona moko na moko ebanda kolokalize ye au nom de Jésus-Christ et yewe moto moko ta kotelema mpona koempêche bénédiction na yo na vie na biso eloko moko te koya po ya empêche biso tosimba lipamboli na yo nzambe na lola Seigneur tika ete nyonso yo obongisaki mpona biso nyonso biso tobondela kosenga epai na yo oyo nano okokisa yango te nzambe tika ete na journée ya lelo Seigneur Jésus ebanda kolatisa nzoto
ebanda kokota na bomoi ya moko na moko, ebanda kokota na banzela na biso, to simba yango, pe to mona yango na kati ya bavi na biso, et cela au nom de Jésus-Christ. Yawe nasengi protection na yo na vie ya moko na moko. Yesu batela biso, batela mabota na biso, batela oyo tozwi monguna yiba te abotola te, na kombo na yo Yesu Masiya. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Oui, mes bien-aimés, Nzamba pambola yo, olekisi ton na yo pamba te na présence na Nzambe, bénédiction yango wana, Nzamba kiti na kati ya bomoi na yo, ekokokisama na bomoi na yo, au nom puissant de Jésus-Christ. Vraiment kolemba te, continuer na kati ya programme oyo, pe okomona loboko na Nzambe na kati ya bomoi na yo. Soki nano s'abonner te, s'abonner na chaîne na biso Affranchi par Christ. Partagez ces vidéos pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Tokutani à la prochaine, que Dieu vous bénisse.